Batuka Afilika reparive monogachet Dilitilira Kinshasa. Yeah, izolele vovako untudila efe. Wanelo berceau de l'humanité, mbodo mbodo ya made. Toyei kokuta awa, yebisa biso eza vraiment nini? Vraiment, vraiment, eloko nazaleli awa sur place na ye, vraiment ebembe ya papa, c'est-à-dire que papa kulutu na ngai, yaya ya papa na ngai. Yango naza vraiment esika oyo. Bon, les choses graves, toyokaki sango ke batutaki ye na cortège ya président de la République. Donc ndenge batutaki ye bongo, tomoni bakonzi baye mpo basime responsabilité ya ebembe. Mais les choses graves oyo tomoni, ndenge biso tolingelaki papa na biso akundamela, tomoni yango bongo te. Il paraît bapesi quelque chose oyo tokokundela papa, mais mpo na biso eza insuffisant. Ngai nazalaka na Angola, tandis ke nde tomonelaka mpe gouvernement Angola etambolaka na oyo tomoni awa, impossible. Veut dire ke ntango mosusu bango nde bazalaka na mboka awa babangi koloba na bango vérité. Ngai naza na eloko moko te oyo bango bakopesa nga, nga mpe naza na eloko moko te nakozwa mpa na bango, mpo ngai navivaka na Angola. Donc naza clair devant caméra, nazoloba ngai nasepeli te take mwana, tandis que nazwi parole te ya koloba etake mwana, mais nakutani na occasion ya caméra, yango naoloba devant caméra. Nasepeli ata moke te. Papa abokolaka biso, ye moto atangisaka biso, ye moto alesaka biso. Oyo bapesi wana eza insuffisant mpo na biso bana. Veut dire ke biso bana nde toza boye na tozwi misala te. Papa na biso afutelaka biso ndako, atangisaka biso, alesaka biso. Ndenge balongoli ye boye, oyo bapesi biso wana eza mpona 2 semaines, une semaine, akabo esili. Ndenge esila bongo, nana kozwa charge na biso? Balaki bino te, babi na nsima baoya. Veut dire ke na maloba mikolo oyo basoli na bango, toyoki liloba te ke oyo bakoya nsima. Soki bakoya nsima, ntango mosusu baya koinsiste su na ebembe wana, eza normal. Motu nyonso insistaka na ebembe place mawa ezali. Mais oyo tozalaki nango posa, biso bana bazwa charge na biso, veut dire ke balukela biso esika ya kofanda, po biso toza na place, toza na makoki ya kofuta ndako te. Biso tosalaka te, toza na bana mike. Soki bazwaki place na biso, esika ya kofanda, ntango mosusu elingeki ezala bien. D'après ngai, yango yama oyo nalingaki naloba. Donc soki akoyoka mawa etake mokonzi, alukela biso. Tomoni baye kosoutenir bino par rapport ya ndeko na bino oyo autaki kokufa na accident ya chef de l'État. Okokoloba boni boni? Bon, tosepeli mingi na soutien chef de l'État apesi, na oyo gouverneur mpe apesi, parce que epai eloko ezalaki te, tozwi oyo ekoki mpona kokunda ebembe, atako mwa pasi etikali moke, parce que bana batikali ebele, sept enfants, batikali mpe mike ti na suka ya vie na bango, ya baclasse na bango, ezali mwa pasi. Kasi na oyo tozwi, yango emonani tosala boni. Tosepeli mpo nyonso tu oyo tozalaki nango posa mpona tokunda ebembe ezwami, ata mpe mwa findambo ekotikala oyo ekosunga mwa moke kaka. Yango emonani combien? Bon, eza nécessaire ta koloba yango na misu ya journaliste, ce n'est pas nécessaire. Papa atiki combien de bana? Papa atiki sept bana. Na combien de basi? Basi mibale. Est ce que mbongo bapesi ekokosoutenir bango? Yango nalobi, ata mwa ndambo. To bapromettre eloko moko te na nsima matanga? Promesse ezali to ezali te, tokoyeba yango nsima, parce que démarche eza nano ezocontinue. Bokonte kobimisa ebembe quand? Bon, tozolinga te ebima nyonso mibale esika moko, mpo eza mboka moko, bato bakolela kuna, balela kote oyo bazalaki ya koyebana, bafamille eyebani malamu malamu, ezali malamu te. Lokola bango bakangi mardi, biso tokofanda boye sikoyo mpo todétermine jour nini kaka ya semaine oyo ezali koya. Merci, papa. Merci. Yo papa nani? Papa Lucia Mama. Oza nani na famille? Ngai nazali oncle paternel ya mowei. D'accord. Yo koloba nini, okobakisa nini? Nabakisa eloko te, nazoregretter kaka mpona bana natikali nango moke mpenza. Nayebi te ndenge nini bakosungama ti bakokola. Bapromete bino te loo te na nsima nango? Eloko te. Ka oyo bapesi lisongi, bapesi bino ka yango wana? Bapesi kaka yango wana, topesi kaka merci. Balobi te bazonga nsima? Toyoki te. Bazwi ata charge mosusu te? Toyoki liloba moko te ya suka. D'accord, merci beaucoup. Mama, papa akufi, okokoloba nini na ndenge baye koporte bino lisungi? Wana moni lokola koloba te, moto akufi deja, naloba sukuni? Esengo eza boni boni na ndenge basungi bino? Esengo ezali, esengo ezali ndenge basungi biso, mais etikali talaka bana bazotanga classe, toyebi te soki tosuka ndenge nini na bana wana, mais ndenge basungi biso, tosepeli mingi. Mbote. Esengo eza boni boni komona bazwa ebembe na bino en charge? Esengo na ngai eza makasi par rapport nde bazwi ebembe na biso en charge, mpo toandozela bino, toandozela leta abeka kosoutenir biso, mpo tomona te tokosala te. Ezalaki mamba brusque, tokanaki yango te, mais kote ekomaki, tobandomona te tokobandela ndeni, tokosukela ndeni. Bi nde tozalaki na esengo makasi, toyokaki te gouverneur azoya mpona koya kosoutenir biso, tosepeli makasi. Bon, tozongisi merci mingi na délégation, surtout bayaki baya na gouverneur, mwasi na ye, ministre ya santé, bino nyonso tu nde bakomaki ya, tosepeli makasi, nde esengo na ngai ezali. Tosepeli te ndenge mwana akufi, mais tosepeli na lisungi oyo leta asili kosala kati na libota na ngai. Asungi na mbongo, asungi na makambo mosusu kosalaka bana bazala bien. Eloko mpenza esepelisi biso yango wana, mpo condition bazovivre awa eza condition ya malamu te, po eza na bana mosusu oyo baza na moke, oyo ya suka tika na 2 ans, kolisa ya koma mosika eza pasi. Mais lokola leta aza malamu, asungi, baza bapapa, kobanda gouvernador na président de la République, na lisungi oyo asali na déplacement oyo bana bakolongwa, bakende tanto esika mosusu, bakende kovanda, esengo na biso eza ndenge wana. Bino boza kote ya mwana mwasi, eh? Mwana yaya na nga, naza suka ya mama, me tozala libanda nde toyaki, toyoki sango ebembe, tozala na Ngola, toyaki po ya koparticiper na ebembe, mais tobotami na Matadi, tokoli na Matadi. Mama avandaka deja awa banda kala, eh? Mama. Te, oyo akufaki. Oyo afandaki, avandaka, asala bilanga awa. Yaya oyo atikali aza mokolo, aza na 70. Oyo susu mosusu aza leki na biso, azaka ye. En tout cas, tosenga mpa Nzambe na leta toujours acontinue kotala bana, bakosana bango te, po biso toya mosika, bino boza pembeni, bosoutenir biso mpona bana otanga, batikali bana mike. Tokoyeba lisungi yango combien bapesi bino? Ngai, biso bamama toyebi te. Katuka Afilika nepalive monoka shet Dilitilira Kinshasa. Yeah, izolele vovako unchudila efe. Wanelo beso de l'humanité.